toujours des festivités du 10 mai 2012, festivités dédiées aux handicapés kimbongistes. Les fidèles kimbongistes de l'STC de Kamba ont célébré un culte dominical sous la présidence du chef spirituel de l'église, son éminence Simon Kibaou Kiangani. La tradition, une fois de plus, a été respectée au sein de l'STC de Kamba, où le culte dominical a connu la présence des différents fidèles kimbongistes venus à travers le monde, mais aussi les fidèles kimbongistes venus du village Kimbouveran, STC de Kamba. Sur ces images, pour vous de suivre, comme vous le savez, au cours de la journée dominicale, un grand rendez-vous est toujours respecté, c'est celui du message de son éminence Simon Kibaou Kiangani, une manière de tirer une nouvelle leçon spirituelle. Suivez alors sur le reportage signé Alphonse Mibalouidi, ma mémoire à la caméra et au micro de votre servante, dentiste Alessandro. Na Congo ya tata mwana pe tata molimo centre tolandi matei na biso ya mokolo ya lelo tata pasteur atei biso koya ya nkolo yesu. Nkolo yesu alingi abotama kati na biso ezali malamu, pamba te mokanda ma nzambe molobi ete oyo boyoki oyo bomoni bote yango na bana na bino na bana na bango pe bana na bango na bana na bango pe. Likambo wana na ntina ete likambo ya tata nzambe yango nde tolekisa nano liboso ava makambo mosusu elanda. Mingi aboti mwana me encadrement na makambo ya tata nzambe ezalaka te. Il faut koencadre bana bakolaka na likambo ya tata nzambe. Ntango otie nzambe liboso, mwana wana kozala na bobangi ya tata nzambe. Me bana soki tozo kobota bango lakisi bango likambo ya tata nzambe te, pe bakoyeba yango te, pe bakokola na yango te, pe bobangi ya tata nzambe ekozala na bango te. Biso nyonso fo tozala na bobangi ya tata nzambe. Na ndenge bateye biso koya na ye, kokola na ye nzela mosusu te, kaka ya tata nzambe. Mosala ayelaki nde yango wana. Na âge ya 12 ans ye akoti deja na tempelo kote ya bakolo oyo bayebaka likambo ya tata nzambe te. Tata mama baza koluka mwana azali wapi, mwana bongi, bake komona mwana ndako ya nzambe. Oye kosala nini awa? Bino boyebi te mpo nazala na ndako ya tata na ngai. E biso bato osalela nzambe na mokili, tozali bapaya lobi otiki mokili, nani akoyamba yo? Okomele paya nani? Soki ozalaki kosambela mipesaki na programme ndenge balakisaka biso na bapasteur, oyebi ke soki okufi nzambe akoyamba yo. Yo likambo moko osalaka ezali te, okufi nani akoyamba yo? Ekomeli yo pasi. Bana fo bayebaka likambo wana. Sanza ya mbotama biso bakimbangisi tolobi ke Nkolo Yesu abotamaka le 25 mai. Ntango tokomi na sanza oyo toza komibongisa ndenge pasteur alobi. Komibongisa na ndenge nini? Ye mwana nzambe ntango okoya abotama kati na biso na motema, bongo wana change bizaleli. Ntango mwana nzambe aye kati na yo akozwa esika. Soki mbongo wana ezali te, mwana nzambe ntango akoya place pe na ye ezali te, aleki na ye.
lisese moko toyokaka ya nkolo yesu. Nkolo yesu apesi promesse na mama moko. Mama asengi mama nkolo yesu alobi ya solo nakoya na ndako na yo. Bongo ya bangai très bien. Mama mpe abibongisi ke nkolo yesu akokoma na ndako na ye bakosolola. Kobongisa mama wana kongoli ndako, abongisi ndako, alambi biloko. Sika wazali kozela koya ya nkolo yesu. Koya ya nkolo yesu ye alati mwana muke. Tangu alike wana mama wana yambaki mwana te aliki. Mama azalaki na mwana muke na maboko maladi. Tangu akomi kuna awi place oyo nabongisi eza ya nkolo yesu. Leka na mwana na yo nga awa place ezali te aliki. Un papa aliki wana pesanga mai ya komela. Abi mai na ngai kopo na pesa na nkolo yesu na opesa yo te. Mutu wana aleki nyonso bazali koleka epanda ye aza koyamba bango te. Tango ye moko agangi amonike nkolo yesu aza koya te alili. Me nkolo nga nazelaki yo mingi kasi oyaki te. Ye alobi oyo nyonso balekaki epanda yo ezalaki ngai, mwai na ya lisusu ezali te. Tomibongisa mutu na mutu na bizaleli na ye, evandeli na ye, esali na ye, eza ndenge nini nkolo alinga abota makati na biso. Ndenge pasteur alobi bilaka nsima nde message suka nde mbotama. Alors bapesi biso temps ya kokanisa sika wa biso bakimbangisa sanza yango toza kozela mwana ya nzambe. Na suka pe pasteur de la ville alobi communion. Donc likambo eke juste alinga kota kati na biso na motema komela communion nzoto na makila na ye. Tango wana omeli osali alliance na nzambe na yo oyebi ke oza na kati na nkolo yesu mpo tobengami bandimi ya nkolo yesu. Likambo monene nde yango wana pesa na bana na yo na bana na bango, bana na bango na bana na bango. Tango wana bana bakokola na mayele ya tata nzambe na bobangi ya tata nzambe. Biso oyo sikoyo toza komibongisa oyo bayembaka baza koprepare nzembo pe esengeli mokolo wana tokumisa koya ya mwana nzambe. Nkolo yesu tango ye botami kati na bitumba na ndenge nini mbotama na ye bato nyonso basepelaki. Malgré place ezalaki olalisa mwana ya nzambe te, mais ezalaki kaka kobongisa ya tata nzambe. Bato misato baleki epai ya mokonzi. Mokonzi mpe ayambi bato wana andimi na ye bokende kasi ntango bokozonga bozongela awa soki bomoni ye nga mpe nakende kotala mwana. Nzoka nde na motema esalaki epasi. Bato wana baye batali mwana moke, me ange alobi bozongela susu nzela wana te. Mokonzi akozwi likanisa akoboma mwana wana. Bango mpe bachange nzela. Ye mokonzi azeli mwa eza te atindi basoda tumba ezalaki makasi. Kuna mpe mwana akendaki na nzela kekutana na babandi babotola biloko oyo bapesaki mwana moke mpe kokoma ye. Me moko azalaki wana alobi te tika baleka oyo mpe na ntango asuka abikaka Tito ye kaka moto abikaka Tito
alors biso bato tokanelaka bana ya nzambe kosala bango mabe toyebaka ete nzambe aza kozela biso jugement ekozala na mokili mokili te ekosamba kasi biso bato kokola mwana nzambe 3 ans amati ngomba ya monene ngomba wana tali mokili oyo ye moko akodirige salaki pasi tata mama bakomi koluka susu mwana kino bake komona ye kuna na ngomba ya monene 3 ans mission na ye yaki mpona kobikisa ayebaki makambo nyonso ebandeli ti suka te ya mwana ayeba likambo ya tata nzambe akola nango ekobikisa ye kasi soki tozokoteya bana te yo oke kosambela na mama bana batikali na ndako likambo wana esalaka pasi bana fo bayeba kosambela bana fo bakola na likambo ya tata nzambe bana donc nyonso wana soki bana baza koyeba mokili ekozwa kimia toyebi ke satana alandaka biso ntango nyonso kasi biso nyonso toki mipesi na tata nzambe satana mpe akozala na esika te kwake nokomeka moto wana aza makasi ndenge adamu ntango bapesi pouvoir ya biloko nyonso ya makambo nyonso satana aye komeka ye abengani ye satan akei aye pour la deuxième fois abengani satan akei bongo na bongo alobi te soki na tata kaka na oresur te nakota na mama ntango bazwi mama bazwi mpe adam elakisi ke tozongela esika wana biso nyonso soki tolobi ke nzambe kaka moto mosusu te satana akokima na ye makasi kozala na ye te po oyo tosalaka ya mabe wana nde ya satan biso moko tolati satana tondimi ye topuye likambo oyo yapesi biso pasi eyaka te pasi eye na mateya lelo yango wana topesi po ete biso nyonso tozozela koya mwana ya nzambe tikete tomibongisa na makambo misato bolingo mibeko mpe misala na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sango amen.